Tokokoba malongi olokota la lingala sango Roger Malobonga Mobino. Merci mingi ndeko Maxime, merci pe na bino bandeko balandi. Tokokundolela bino matangi matangi maye mama Eklezia abongisaki mpo ya lomingo la tuku ibale na isato mobu A. Litangi lya yambo lizwami na buku ya profeta Ezekiel o eteni ya 33 molongo mwa sambo kino mwa libwa. Litangi lya ibale lizwami na mokanda ona Baroma o eteni ya 13 molongo mwa mwambe kino mwa 10, mpe sango elamu ezwami na Santo Mateo o eteni ya 16 molongo mwa 15 kino mwa 20. Tolanda na bokebi mpenza sango elamu eye. Mokolo moko Yezu alobi na bayekoli ba ye, Soko ndeko wa yo asali mabe, kende kokutana na ye mpe spalela ye. Bozala se bino babale, soko andimi maloba ma yo, ozwi ye lisusu lokola ndeko wa yo. Soko andimi te, kamata naino moto moko to bato babale, likambo likoka kosila o miso ma banzeneneke babale to basato. Soko aboyi koyoka bango, yebisa yango o lisanga lya Eklezia. Soko aboyi mpe koyoka lisanga lya Eklezia, botala ye lokola mopagano to mofutisi mpako. Nalobi na bino ya solo, mpo inso bokokanga o nse, bakokanga yango mpe o likolo, mpo inso bokokangola o nse, bakokangola yango mpe o likolo. Nalobi na bino naino, solo, soko bato babale bayokani o nse te basenge ata nini, Tata wa ngai azali o likolo akopesa bango yango. Zambi esika bato babale to basato basangani mpo ya nkombo ya ngai, nazali o ntei ya bango. Bandeko balandi, na bokuse tokoloba boye te Yezu Kristu akoteya biso ndenge ateyaki bato ba eleko ya ye ntango Eklezia ebandaki. Makambo mazalaki, tokanisa te te makambo mazali se lelo ndenge tomonoko na paroisse, CVB, na mosala, na kati ya libota, mbele mwa ba problème ezalaka, ezangaka te. Esika bato bazali, makambo ezangaka te. Ebanda kala. Yango wana soki mwa makambo makweli bino na kati ya libota, boyokani bozali te na kati ya paroisse, CVB, bokanisa te ete ezali suka molongo. Bomitungisa mingi te, kasi bosengeli koyeba te ezalaka, ezali mpe ekozala. Makambo ezalaka kaka. Kasi boluka mpe kobongisa. Botika kaka bongo te. Bokobongisa ndenge nini? Na kati ya lisolo. Yango Yezu ateyi biso na Sango Elamu, lisolo mpo te bobongisa. Esika te okenda ko kopanza sango soki wapi, kotonga moninga, kokosela ye makambo, kokoma ba mikanda, ba lettres anonymes, eza na tina te. Bosolola. Kozala na mpiko na kosolola na baninga. Kasi ezala na sekele, discretion. Solola yo na moninga, soki bozwi solution te, obengi bato babale ndenge Mokonzi Yezu alobi mpo te bokoka koluka solution, koluka ndenge bokobongisa. Kasi bato okobenga bazala bato ya bwania, ba sage. Kobenga n'importe qui te. Soki obengi moto oyo akomela penza te, azali na bwania te, mbele akoya lisusu kobebisa koleka. Soki bomoni te kosimba te, ekomi likambo ya Eklezia. Soki Eklezia alobi pe ndeko aboyi koyoka, elingi koloba te botala ye lokola mopagano, lokola te moto oyo azali na communion to azali na bomoko na Eklezia te. Kasi elingi koloba te ete olakela ndeko mabe, oloba te ngai na ye esili, ezali bongo te. Okosambela mpo ya ye, atako aboyi koyoka Eklezia, akomi lokola excommunie, aza na bomoko ye na Eklezia te, okosambela mpo ya ye, mpo te Mokonzi asimba motema mwa ye, soki alingi, akoka kobongola mwango. Merci.